bazotanga parole de Dieu tozana mukanda na Genèse chapitre 9e à partir du 18e verset. Gloire à Jésus dans les vies de vous. Ah, ozomona biloko tomona na classe mais c'est une espèce partout hein. Na classe tozaki na batu mususu zobenga bana binga na ba ya coin wana na ba mbinga ba vie wana okuti da musu a reprendre na classe mo 4 fois. Asa malgré ça ça ne loko na mutu te. Soki batuni ya mutu na répondre ma boseki okobeta manaso na soti. Pas beti yo. Donc parce que na ba komo o Zeus hein Lukojos Chikri Chikri Zoro Amen Baderanjaka yo mon professeur azo pesa cours liboso étudiant sur sa chamai abambi professeur na mukongo pa et parce que le temps professeur azo baluka boy bango nyonso ba comme akutuna nani concentré bozo vraiment ah kotangisa apasi hein pasi tel que tu sois pasteur aux autres ça ya mulimo mais bazo salo bon ya nzoto tangisa apasi bonje makabiso hein so batangisa tozana mukanda na Genèse chapitre 9 tobanye na 18e verset. Livre de Genèse, chapitre 9, à partir du verset 18, nous lisons au nom de Jésus de Nazareth. Les fils de Noé qui sortirent de l'arche étaient Sem, Cham et Japhet. Cham na Japhet. Cham fut le père de Canaan. Cham nde oya botaka. Ce sont là les trois fils de Noé. Bangoana nde bana misato ya mibali ya Noé. Et c'est leur postérité qui peupla toute la terre. Kaka na bango misato ana nde mukili nyonso ya lelo etondi kaka na bana misato ana. Noé commença à cultiver la terre. Noé abandaka kosala bilanga et planta de la vigne. Pe aloni vigno. Il but du vin. Alonaki vigno, ameli vigno. S'enivra. Alangwe. Et se découvrit au milieu de sa tente. Pe bilamba elungweye na kati ya salon. Cham, père de Canaan. Cham, tata ya Canaan. Vit la nudité de son père. Amoni bolumbo a tata na ye. Et il le rapporta dehors à ses deux frères. Pe amemi yango libanda akekobeta masolo na bande kuna ye mibale. Alors Sem et Japhet prirent le manteau. Nde na yango Sem na Japhet ba yaki kozwa kazaka. Le mirent sur leurs épaules. Ba tie na mapeka na bango. Marchèrent en reculant. Ba tamboli na basima. Et couvrirent la nudité de leur père. Pe ba zipiki bolumbo atata na bango. Comme leur visage était tourné, lokola bilongi na bango et talatisima, ils ne virent point la nudité de leur père. Ba monakate bolumbo atata na bango. Lorsque Noé se réveilla de son vin, atangu Noé a lamuki na kwiti na ye, il apprit ce que lui avait fait son fils cadet. Ayokaki oyo mwana na ye asuka asaka ye. Et il dit, maudit soit Canaan, qu'il soit l'esclave des esclaves de ses frères. Il dit encore, béni soit l'Éternel, Dieu des Sem, et que Canaan soit leur esclave. Que Dieu étende les possessions de Japhet.
qu'il habite dans les tentes de Sem afanda na kati ya ndako ya Sem et que Canaan soit leur esclave. kana abanda kozala mumbu na bango. Noé vécut après le déluge tokofanda Nzambe pambola bino. Kola pambola mutu nyonso. Les fils de Noé qui sortirent de l'arche étaient Sem, Cham et Japheth. Ça veut dire quoi? Je peux cette idée, je peux parler pendant 30 minutes. Na époque ya Noé, Bible zoloba que mabe eyaki mingi na mokili. Mabe kolaki kino eyaki ko atteindre point moko que Nzambe il ne pouvait plus supporter. Nzambe yeko décider il faut boma mokili. Boma batu nyonso na banyama. Asala mokili ya sika. Alors na moment Nzambe azotelema boma mokili, Bible zoba que Noé trouva grâce aux yeux de l'Éternel. Noé a sepelisi Nzambe. Nzambe talika boy. Nisu na ebeti na Noé ayokeli emao. Pourquoi nazoboma yepe nazobomele nini? S'il vous plaît. Na ko sepelo landa bien. Soki lelo église ya Congo, ils ont un problème. C'est parce que batu baza sous enseigné te. Ba pasteur ba weleling, ba enseignement ya ba prédication na ba miracle. Ba ndeko miracle ko lisa église. Miracle tungate. Miracle même aloyeke. Mais miracle bongo la amutute. Vous allez vous rappeler na Bible Jésus a coûté monsieur là kufa misu. Yesu asali poto na so ya tiena misu. Kende osokola na réservoir. Mutu anaki osokola misu banji komona. Na tena zozo na nzela batu batrebe oh. Ne wana avec yo afanda ana rongo leriti. Akuzo tambule yo mo ondegeni. Oh, monsieur. Deni ko be tambule yo mo. Oh na komi komona. Omona nini? On me nazomona. Yo zaka avec le vous ezanga eza yo avec lo ya kwa ya wileri. Mais c'est bien moi. Obanji omona ndengeni. Amen. Kola pambola mutu moko. Soko langi bien. Bible zolo bake ti koluka ba parents na ye. Po ba musuba njema te. Bato ate le bazala. Ba moni avec la zomo na batata na njimite bokosi. Yo penza ozeka avec. Mais ni c'est okosi. Yo avec le monde. Ba parents na bazala. Apesi adresse bakiti na famille na ye. Les garçons là. Nde mwana oui. Est-ce que avec oui moi ça avec lui ça qui na urompo wileri. O amoni ndenge nini? Papa oh mais papa, il a de l'âge azamu lo. Bozonge pa ne botuna ye. Pourquoi faut bozo boyo otuna biso? Biso to azaki avec na balabala. To moni pa ya zomo. Otuna ye asawana. Bible belele bazonge batuna avec la joie batate que nani afungula ngamisu car il ne connaissait même pas Jésus. Mais muto azubi kama epa na Yesu. Ayebi Jésus yango te. Amen. C'est ça le miracle. Miracle ezali liloba na Nzambe. Nzambe sala miracle po liloba na Nzambe teyami. Eteyami tomboli Nzambe, tomboli munene na Nzambe. Nasima là où il y a des doutes, miracle est confirmé. Mais on ne peut pas fonder l'église si les miracles comme précédé
liloba na Nzambe. C'est un danger pour l'église. Ya ndenge to yao. Liloba na malongeza te. Na bandi mbala moko otelema likolo. Okomona Nzambe osala lelo. Yamba kibi nabiki. Zo mikolo bande o témoigner. Et ça église était. En tout cas, à tout fangi ne loko andengwa no za église était. Poko yeba Nzambe te. Poko na lola te. O célébrité na bino ba danse wana na ba ambiance wana. Ate église abongo ye munene ndenge nini. Eza wezi. Et loko evangise église. Eza liloba na Nzambe. Bible zo ba allez, faites de toutes les nations des disciples, enseignez-leur à observer tout ce que je vous ai prescrit. C'est que Nzamba n'a pas prescription. Oya comment osengeli bate ba enseigner ba observer. Enseignez-leur à observer tout ce que je vous ai prescrit. Voici je suis avec vous jusqu'à la fin du monde. Nzamba kozala na biso na tango bazo enseigner biso ce qu'il a prescrit et nous observons ça. Peut-être aux Hollandes. Naza contre miracle te. Parce que ba témoigner pas miracle est ça la makao. Mais miracle est l'ande liloba na Nzambe. Église ezala na église. Muto yeba za nani auti wapi? Aye wapi? Yesu angwa za nani? Tozolanda ye pona nini? Finalité na biso na Yesu eza nini? Na sima Yesu tsali miracle. Lokumu wana ezonga ezala ya Yesu. Mais le miracle les autres ondana ombo Yesu ezaka bandeko en tout cas pasteur na biso moyen en tout cas pasteur na biso te to encourage angote Zamba pambula mutu moko atele lo batu batelemelo ke pasteur na biso za na Nzambe pasteur so yo moko pasteur na conscience no ko za na Nzambe te tina na kunini mutu obozo bazana Nzambe tamusu ye moko za suite azana Nzambe azana basingana lo etu na babute na sak kola pambola mutu moko Nzambe na mwe tonji na mukile Nzamba de mais Bible zo que nous trouva grâce nene quand on dit qu'il a ça veut dire quoi n'a pas été Noé n'était pas saint quand on dit grâce c'est-à-dire qu'il n'a pas mérité moteli abo sepeli na ye yango zo David yazoloba 33 quelque heureux l'homme à qui n'impute pas son péché. Et c'est mon amutonzi sumuna yete. Ça dit que mon David aza otete mais aza ne tant Nzamba tel malgré faute qu'il y était. Aza la ce que zana batu musu Nzamba tel ka boy abeti kara. Ça est l'autozo benga grâce. Bandeko même na ba ko permettre kate otana lola puisqu'il a à 100% non. Tuna Bible Nzamba c'est faute mususu Nzamba ka apporter ce que za Nzamba partage gloire na mutu te mutu Bible zo ba que tout homme sur faux vrai. Amen. C'est vrai, la Bible nous demande nous forcer ya ko sepeli ça là na mukano na Nzambe. Ça mutu mo a mérité non peace. Ndio mona ababenu Nzamba tindika banga basiba ngana salabo ete osetso lokwana na nko ka po le rozo tala Nzambe ozala diminuer le bosona conscience de la banga Nzambe c'est ça Dieu peut-être tolo le boso abatu même ça fait grâce osoti qualité fuka makana sepe ko bande utangela batu ngoko salamu bete tolo te ayo kumisa Nzambe na ndenga nayo ya fanji na baninga na bana a vierge ne bimi we usutuka mukolo musuka ko baby sayo plus one kumisa Nzambe c'est une grâce que Dieu ce que toi c'est Noé trouva ezana batu bazongolo na miso ngai na yo peto zongolo Noé te ngai pe na trouva grâce pona nini kozala ndenga na zota eza ante ekola mokote mutu asala okoma voici l'homme eza te mais na bande yo so okende oui ou non j'ai donc ça oui je vais indi so okocho bimi voici l'homme okende mbala mais ala pe mutu mukuta yimazo table enje ba obenga lo te to ya ina musala
omoni ba serviteur bino bozo na muse par envie l'expression par envie pona ni ozomona ke pasteur ba pasteur na kokoma pasteur nde ozomona ba intercession plein oh moto bane balite tozao balingi banene bamona ka vision 40 tunyoso bale bamona ka vision bien bazolinga ka prophète alanda Mardoché na ba musala be par envie c'est le prophète surtout asaka nga langage ndenga ba nani amone lokzo sambela kiti ya noir alo na kiti ya noir wana na kufanda na kiti wana bolo muntu alo bandenga na pass ezotenga mbuni leki nakoya komona kiti ya noir leki nakoya komona kiti ya noir na ye ambe meka pe meka usimba te moko meka na leto ina koya usambela toke zamba zola isangai nazeki nakoya komona alo ba frère kolanda bangu te ndenga lobi kitoko wana mbo okomi prophète te boka mote mukileza na ba problème sérieux sikoyi bande kutufungula misu na biloko nyonso batu nyonso bakoyele bisoke balingi nzambe te il faut tofungula misu moko azali awo papa moko azali ya mukolo na makasi buku misanga musala nzambe nalingi na sala na bino bozolinga tendeka nini nutume papa pasteur na ye janga maboko na banda lobi ubande nini bande kwa salinga bo lere na azawa na zolo ba uchanga paite lere na moni na kokite bangoyi nebise papa omoni na moni ya kokosa yete preso na mataboyi so na banda lobi na bibo total na tongo après ve papa so na banda sikoyi tina ebisete papa omoni message moko eutaki pona baseka nyonso mutu kolo po banda musala nzambe fo utanaka na eveka na moni fo kende akuna balobi so mutu fo banda akuna aboke tu peux me faire moi note nte yo kende ka so ko coach on prière sid après bien c'est que fo banda si o amona lobi OK je vais aller là bien papa kende on mais prière ya na veiller na utiko bete na butu atandie to kwa lali azudi puta moi ça finit ite na mutu les so to moto na bete la muko notre papa oko bande sikoyo prière d'abord ya prière ya ozo okate musala nzambo ulingo sala nyonso ana nini mutozo akota na musala nzambo balu ka place ya ba pesa nga bisika ofanda est-ce que ndé musala nzambo biso to yana ba église yo mundimi ozolula ko ma pasteur mais pasteur ozolula ko ma pasteur wana prière si yo faut kabele quelque chose ozo kabela pasteur quelque chose tant musu pasteur azo vendre à moi studio yo ozana moi je me souviens ezana batu ba yebi angwawa eza mutoko yebango nebite na yebite mutuna banene bako yebango mais il y a quelqu'un rescapé bako yebango je venais j'aspirais na musala nzambe mais ce qui par exemple la rencontre ezana matete na bimisi ba kombi na nga nyonso 3 na bijuru ane osala te eyete mo so église banjimba o bazana tsamutse ba kei prière sili babeleli bo mata ba mituka ya frère François ezali bana batebe ba mati bazongisi bino mais so na zo amoni prière sili ba passer balanjo me papa dépane ngai opesi me ozolula kaka eloko ya mulimu ezate embongo to nini ya zo te wana posana te. Il n'y avait pas encore l'argent à l'église. Aujourd'hui, pèse, n'a pas côté, n'a pas le bon. Donc, c'est l'engiga ya osele la Zambé. Bozo sambele la bateau. Si on est au sambele bateau, il m'a fait lobby. Ozo mono njiri, alléluia. C'est un Zambé pas bandi oye bangai. Après prière au côté, le mot tout na mutuelo côté. Tout na mutuelo côté. Je me souviens, période où on a li voulu. Et fait comme on connaît.
balinye yende ateye ijorwana na rencontre te silisi lerwana zape na le prédicateur mais il y avait ba mikolo après prière akei bukabelanga transport na ye makolo na ko suko zonga te ba ko la passe transport we ça va vanda wana fanjili banda amona aka mutumu ochukuna matili kolo ndeko mukona lekawo liboso asitamsu bande ozomona ndeko ateye ibien mais aza possédé na molimo akipijite église de côté ma to délivrer yem to benga na kipijite au nom de Jésus molimo akipijite papa kipijite pone nini yo ozo osenga transport ozana ozokulula mbongo ya bimesko kende lobo osenga so transport ka transport apambo na yaki makolo na kozonga ndenge nini nde utosambela pone nde aza possédé na ipijite. Amen. Lande bien. Tika nzamba sala oye bazamba solo. Simba makamuna nzambe na ndenga bien. Bandeko mukile omina suka. Jésus revient bientôt. Grâce à te trouver pas dans nzambe ya kozala mundimi ndengo fanja. Eza ifori na yote. Pe mundimi ya ofandi quand même l'église ya makambo bien. Na yambi mama mokwao mubali na ye babande usambela na alembelemba awa mama zolela kamarada mubali ndiye akaboyono ukanga mipesi kamoko mingi musakole moko abimi koto ya mwasi ba memi frère wana ba komi kuna musakole atala pesi ba professeur silisi asala ordonnance dekiti apembe linzanza mili 2 sachets sucre 2 sacs ya mungwa ya mike wana na soki 40 soki carton soki ya chula soki ya nini tal marchandise unjira zo fungula boutique pona délivrance alo papa mobali nanga ki osomba biloko tokei to pesi mama ko komi sale biso délivrance am lobi yo mwasi ya soki mwasi ye abandi ko yebisa mwasi yo mwasi kitoko boy bino utana mbali ya mabibo ndekini. Parce que maman nande mbali na yo pe azali tata mama be ndikamute na boy tsiki na lobi na chesongi mais eza wonga na moni bon lobi we sombali paya na sambele po azamte dama mabe makasi mwasa ke papa kende ba bengi yo po ozana makambo zakula bazozela yo mwasa bazokana ke bakende olobela ya mfa lele mbali yo mbali kitoko ke lobela mwasa ndo twana ndeke nini. Ali papa muta zo célébrer ana mama prophétesse wa sengela délivrer biso akabolinga na mubali dele mubali kozonga kuna mbali zo lebisanga te abiso ngana zo kansinga zo lebisanga te so ba prophétie ba be itata mana yema be ezo sale so ba yebike na yebyam tidere mu oto nini yobo yepo ozandoki mama prophétesse bisa ozandoki mais yonde ba bisira yonde ozandoki. Est-ce que ça église? Mais yo grâce ya ufanje bazote lo banazambe ya solo ya propre ya ndenga na zote mukili mobimbe zolanda une parole éprouvée tozo sala makambo ya kobata mate ndeko ngoko ibelinga lo papa tale suko ndenga ba komiko critique offrande est-ce que boko sala nguna ndenga ya suko bo bando offrande bokati bo sala ngabino mo hotel papa liloba na nzambe ekotela liloba na nzambe. Je n'ai pas peur, il y a un style non, la persécution de l'église existe. La Bible dit, lorsque quelqu'un voudra vivre pieusement en Jésus, il sera persécuté. Moi, je ne peux pas cacher une partie de la parole de Dieu. Parce que non. Un jour, l'offrande, c'est la parole de Dieu. La main qui donne, c'est celle qui reçoit. Bible
Même les gens tout ça, ils ont des mots. Mais tu es côté à la station d'essence, tu as checké carburant, des mots. Bon, mais pas dans un minute, tu as des mots. Salomon avait offert 22 000 bœufs. C'est parce qu'il était roi, il en avait. La pauvre veuve, aya peside makuta. So ba monta wane yeba ndengeni. Pour monta wane yeba ne, c'est que c'est déterminé. Ngati siko na koyoka sonya ni. Ngai na koteya parole de Dieu un point interne. Na sukeli na loba na Nzambe. Si toi tu trouves au critiquer nga point na ta Bible, critique-moi. Mais moi j'ai prêché la parole. Attendez-le, Dieu te jugera. Paul croyait qu'il persécutait les hommes. Mais Nzambe, il sera difficile de réjouir contre les aiguillons. Parce que aux autres persécutés, c'est le Seigneur et Jésus. Nzamba pas mon Bible. Enseignez-les. Il faut qu'on enseigne partout. Moutoua yebelo unina zo sal. Ndengo ye l'église boy. C'est une grâce du Seigneur. Nzamba tani na batu ebele na ngonga ya suka apuente yo musapi. Isa ifor na yote. Pesa na bonamu mute yo salela Nzambe. Oyo ko convaincre na Nzambe. Noé trouva grâce aux yeux de l'Éternel. Du moment où mukili mobimbe est rempli de péchés et Dieu était prêt à otumba mukili. Matali Noé lubite. Ya kukufa te. Na ngonga oyo ya suka na kati ya famille Nzamba lubi yo kufa te. Eza grâce ya Nzambe. Tali ka lubi yo kufa te. Nde omona che yo apart. Ngai nayo Nzamba che biso apart. Toza lokola ba Noé ya tango. Délige oyo ezobeta na famille biso toza épargné. Toza na kati ya arche. Arche c'est la l'église ya Yesu Kristo. Atiko zala na kati ya arche oyo. Noé ayeko bika. Bible dit que Noé trouva grâce aux yeux de l'Éternel. Les Nzamba tali Noé faut qu'on arche. Mais ce qu'on Noé kokota azana bana. Tika pe lo biko na ye oyo. Bana ne babika influence na yao. Bana ya Noé babika pas plus que bango ba trouva grâce. Muto trouva grâce za Noé. Bana babiki à travers leur papa. Mwana koko kufa à travers ba parents. Mwana pa ko bika à travers ba parents. Soko zo sala malamu mingi. Malamu na uko kitelikolo bana na yo. Soko yebite. Bolamu nyonso sala même na nkuku oyebite eko itelikolo bana na yo. Mwana okukutana na milie moko ambiscade ya mabe. Nzambe na lola tali. Habité à cause de son père. Je vais vous dire quelque chose. Salomon a salaka ba bêtise oyo. Même à Taurou mo uta salaka bande. Tolo banane. Soyons humains. Soyons humains. Ata babala. 700. Ata balonja abamakango. 300 papa. Au total 1000. Te oyebinere mo ngai na te alabite. Azeki mubali ya solo. Te mubali. Ha. Kaka nda kumwoko oyo. Ulale na nda ushekujuru. Silere mwoko bazonyi ngisobo no, je suis fatigué. Je dois dormir. Mais katatu ako. Ah non, kaza méchant. Non, c'est un assassin. Eh, 1000. Abele ata prostate tena okamo. Nalunga place wane. Donc, azokende adopté, adopté, 700 femmes. Abani. Atongi banda. 1, 2, 3, 100. 1, 2, 3, 200. Basi ya roi. Lero bazoba bakonkibine ya roi. Ezate bakonkibine ya batangite bao ya beta na bango bakufrante. Eza bakonkibine officiel. Logé. Bazana ba chauffeur à la charge du roi. Au comme kate. Ezaki fiancé nanga kala copain nanga na so babomi yo.
donc ozali na charge oko bouger yo pe mobali olekela wana ke na lingana saluer ye bazui yo okufi olekeli na bilanga mukonzi okufi 300 au total 1000 so Bible zo 1000 wana ya bikolo nyonso Salomon abali na Egypte Salomon abali na Syrie Salomon abali chez les Philistins abali na Moab ba bikolo nyonso ya mabe ya nzamba ni boko tete Salomon ke obali ayo katege o ekolo boyo moni basi ya est baza aboy Salomon kitina est o bangala nde Salomon zana Equateur o moni basi abaluba Salomon kitina Kasai pardon amen ti asali voyage na Ethiopie aketika zeme pa na Ethiopie uzomona zamu tu normal ya ule isananda nzamba siliki Bible yeba ke motema na ye eye ko se détacher na nzambe abangi kokumba mela ba nzambe ya basi na ye suka ke otala mwasi tu ne m'aimes pas tu aimes seulement l'autre là mais je t'aime non si tu m'aimes aujourd'hui on va prier avec toi nous allons prier mon Dieu ok allons-y ngana sambela ka ya yo nzambe yo le sambela ya bisote nso so sambela ka nzamba ba égyptien nzamba ba pyramide ok de to so sambela nzamba ba pyramide Salomon beti ba chite na ba pyramide lobi Moab sambela le dieu de Moab Salomon sambela nzamba ye okitebiseke nazo potola yo bokonzi pe nazo bomba yo anta batu ba bebisa ya yo ele mais à cause de David ton père na osala ngona tana yote na kokanga misu na mabe na onyonso à cause de qui bande kubolamu ya ba parents pe futa kabana nous devons aussi parler des influences positives à cause de David ton père mabe na yo za ebele mena kobeta yote na ko soki yo kufi bana na yo ndena ko yokobotola bokonzi mena kozwa pe nyonso te na kozwa ndambu na tiki ndambu seulement parce que je dois conserver l'alliance avec David mon serviteur tika tana nzela na yo un jour nzamba conserver alliance na bana na yo c'est pourquoi il faut que sala malamu na mokili ozo mono sala malamu eleka kolinga kotonga mabeli kolwa mabete zamba pambula mutumoko Zamba pambula mutumoko bana ya Noé babik à travers leur père bakotenaris yoka ba fiancé na bango pe ya bana wana bayeko bik à travers alliance mibali bagende ki kolinga bana ya Noé yo linga mwana ya nani sera tabalinga komona kata bana Noé te Omoni alliance ya bien ebiki sakabatu. Nous disons, nous parlons de Moab, Ruth na Orpa. Babalaka bana ya Elimelek. Bango bauti na musisa mabe, me babali musisa malamu. Kambe même bana na bakufaki nzamba frapaki bango po batosi mube kote. Mais Ruth ayeko bikela na nzela alliance ya libala wana. Ayeko mikuta komi na Bethlehem. Tikala koyebeke meme mibali oyo bato balinga basi bato balinga mobali ko nuire yo to mobali ko mema yo na lobiko sima ya deluge biloko nyonso ekufi maye kauki Noé bimi na bana na ye misato na basi ya bana na ye vi moko ya sike ye ko banda eza lokola sikoyi nzambe azoboma mokili kala te croyez-moi. Parce que vous avez salé masikoy, même en attendant Noé et Salamate. Ce qu'on tang même en attendant Sodome et Gomorrhe, ma bena mukil na tangwan, et c'est limité à Sodome et Gomorrhe. Ah ouais lélo. Tous les pays du monde, bazana katiako officialisé. Les mois passés, c'était le tour de l'Australie, n'est pas officialisé mariage homosexuel. Et ça devient
ce qui 27e ou pays où ils ont déjà. Nairobi, plus de 30, combien de pays? Déjà, on va continuer déjà le mariage homosexuel. Et actuellement, Amérique, Canada, pasteur, tu ne peux plus condamner l'homosexuel à la prédication. Tu ne peux pas dire que le mariage homosexuel est alisum. Bakukangayo. Osa bien te na papa ba refoulé yo. Pourquoi? Parce que la loi dit que tu ne peux pas léser ton prochain. Na tunaki bango so évangile ni na otei. Au condamné, au le que femme soyez soumise. En Amérique, tu ne peux pas prêcher la soumission de la femme. Femme soyez soumise, tu le bâti. Homosexuel, tu condamné. Ce que tu es, Dieu est amour. Et ça, bile mwasuka. Ça va pas le mutumo. Bible donc l'air de Bible n'a pas tout vu mon ya sikeye kobanda. Noé commença de nouveau à cultiver la terre. Pourquoi il devait cultiver la terre? Puisque Seigneur il va vivre. Bien aimé, la grâce de Dieu, oui, mais le travail aussi est obligatoire. Quand c'était que pour toi l'église, tu l'as payé, ok, on l'a mukinde au côté biloko na salon pour la veillete. Musala, il faut chrétien Luka musala, il faut mutoa sala, il faut mutoa débrouiller, il faut respecter musala. Kozanga kosala ukoyiba, motema duguduku. Ozana musala $5,000 te, mais olingo simba $5,000. Okoteka ndeko na yo. Okoteka muninga. Okokima ndaku. Okomema banga mupamba na vie. Travail lié na mutoki na yo, muke. Soko komata malembe. Même église ndenge tofanja. Ce n'est pas dans un jour que tu tongi babalko, non. Tu bandele quelque part, tito yawa, tu bandele na poto, tozo mata, to buki boy, to modifie boy, poto koma boy tiba tu bafande libanda. Moko bandele lo to lingi, otonga na balko fanje na batu libanda. Uko zo bango wapi? Même Dieu qui est Dieu, il n'a pas créé le monde entier dans un jour, non. Nzamba premier jour, deuxième jour, sixième jour. Yo, les qui nzamba li mosala nyoso na mukolo mo. Zamba pambula mutumoko. Zamba pambula mutumoko. Place nyoso zali sala musala. Tout travail procure de l'abondance. Ça c'est la Bible. Ateza ya kokanga suki, okangile lo suki ya 20. Lobi ya 20. Atozo le 10 obomi 10. Un jour okisa $100 te. Zamba pambula mutumoko. Amen. Amen. Noé commença à cultiver la terre. L'air à cultiver l'oni vigno ameli alangu. Bible zoba ke lali na kachanda na seya kwit abosani bilambe lungwe na nzoto. Masanga, loba nana masanga. Naji na yo frère bangi masanga. Okusukisa ngwa. Lelo tozana ba chrétien bele ba mena amasanga. Zukuta papa mena amasanga na joyo. Na mituna okanye nini na masanga. Eloko masanga, eloko bengami cigarette. Vous profitez quoi na eloko wana? Suka ko bele cirrhose des fois. Suka ko devrait pas manager na nzoto pam. Masanga suka elengo zozo kaka suko melo bandu ko vertige. So ba mo ba tunje ba so ba ko boy. Elenga masanga nyoso ya mwana. So zo tambula boy. Siko na zo tun elenga masanga zanini. Il y a place au fanja aux jeunes garçons na jina yo. O mela lotoko. Okoboba. Ozo détruire foi na yo pamba mon frère. Vieza. Omoni oliye ya komela masanga. Omoni oliye ya komela masanga. Somba shawarma lia. Ezo tonga zoto. Liata saucisson, lia saucisson. Mais le jus d'abord jus naturel wana, il y a des éléments qui tonga zoto na yo. Que oza mwana muke boye,
Obani moulimo masanga, o papa ne veut pas bande comme elle. En tout cas, si tu es malheureux, hein, malheureux vraiment, en tout cas, je regrette pour toi. Na ajo yo bani masanga na ajina yo. Poke ukusukisa na una ajini. Oke omena alikaya ya makasi. Après ya fanyi l'église, nde tomona kazo bine liboso zo toka. Nzo ande azo dégager masanga na zote. Nde suko bino boso alingi nzambe. Nde ozomona lo yembo ateza ya mabe mutu abani mbali. Oh, mais nanu to komina niveau obalusolo etute. Même na mboka lelo to bande ko bine na fulkulo. C'est ce que lelo moko lo yembo soke lembisi omoni mutu abani ko sala to bazo bine te. Soki mzembo kitinde abandi ko te. We tiri mbali mutu abandi ko balusi. Te papa, botale ye bien. Na tema be. Kola pambo la mutumoko. So ye bisangai ke masange sala ke lo te. Paul avait dit à Timothée un peu de vin. Vous a possédé. So ofanya vous a possédé. Ya milimu mabe ya mabe. Nowe ameli alangwe nowe alali bolumbu. Tata mukolo muto zamba solola ina ye. Na salon bilamba opanzana. C'est lui qui avait trouvé grâce. Bilamba nzoto libanda. Tata Noé. Papa Noé. Yo melaka mukolo kolala bolumbu eza. Mwana kota na ndakpa. Papa, abimili band. Ya. Ikambuza nanda. Nini? Papa zani. Ba ya bazuye lamba, ba finiki. Noé c'est tout qui n'a quitté. Bible dit que lorsque Noé a tout qui a l'amour qui n'a quitté, il a pris ce que lui avait fait. Oui, bien méditer français. Ce que lui avait fait son fils cadet. Oh. Son fils cadet lui avait fait quoi? Bible dit Nathan mwana moni. Nathan mwana moni. Akia beteli ba yaya na ye. Pour Noé, asali mabe. N'importe ce qu'on a. Bande kuteka na besoin une chose. Famille ezali bisika mu ya osali la masanote. Sala masano musika. En réalité, c'est lui qui est fautif faisant Noé. Parce que ce qui Noé a lango ate, ala la kabulumbu te. Chama linga amona ete. Mais oy papa sali et bimi gravité. Oy ya mwana ndezo zo en plein. Pourquoi si quoi yebisa ibino? Ayebisa ibino nini? Amona ngai. Comment bino boyeba igenda se une? Ote chama muto yebisa ibisu. Chama muto yebisa bino. Ndende ngaseli ngande ngwane nga papa na bangwe. Oli atalo beke chama la kama mabe. Bana na ye. Ba omona passe. Logique quand tu analyses, tu comprends quoi? Il y a des choses qui tombent automatiquement sur les enfants. Ndakisa. Mutozo kende kusimbe bilo abantu. Via bana ndezote. Maboko dikula bilo kwa abantu. Bana na yonde ba kuregrete na vie. Surtout bilo kwa abantu. Et quoi ça malédiction ko lo bana. Il a pris ce que lui avait fait son fils cadet. Les lorsque on mutozo prier, azana somote. Azo simba kisi na pété. Azo détourner baning na pété. Eza manque ya enseignement. Mutozo prier, azo prêcher le muninga poison, tin église. Eza manque ya enseignement. Puisque le yenge côté l'église est détruire conscience à bas chrétiens. Les gens n'ont plus le temps, il y a fan de boy devant la parole de Dieu. Il y a le miroir. Bandeko, c'est vrai, on peut dire que tout homme est faillible. Mais faillible en quoi? Est-ce que na vu faute comme moninga de la vie ne mobimba? Na kombo na yo. Les bana ni Israël bazonyo ko la bangwe pa pharaon.
Farao azeki na minduki, Farao azeki mutu munene, azonyoko la zongo, bazolela. Suka nzamba ini. J'ai entendu les cris de mon peuple. Suka nzamba frappe Egypte. Na bito suka comprendre. Ndengo zo tambula boy. Est-ce qu'il faut mutu mukwale mbona yo? Ozo tongani bana yo. Elelo tozo buko. Makamusu tebi mutu na makolote. No way, utomoni bulumbu shamba. Lobela shamba. Kanala kama mabe. Ya kana nini na place oyi. Lokole ya sakani na ngai papa na ye. Bana na ye ba omona bola mute. Lokole ye mwana na ngai, asakani na ngai. Ye pe kote kugeni. Ba oya ye bana ba odela bato pass. Basunga ye totala. Na yambi famille mo avant-hier. Amen. Alléluia. Alléluia. Kola pambola bino. Kola pambola bino. Na bito sko bozolana. Na yambi famille mo kwao. C'est pourquoi bon, je vais finir par là au Kobalobi. Toutefois, ça c'est moi, c'est le conseil que je donne. Soko soba botina mubali, ou botina mwasi. Je te conseille divorce c'est bien. D'abord conséquence c'est bien. D'abord conséquence c'est divorce. Je vous dis, nos parents, nos ancêtres étaient des païens, mais des fois ils supportaient des choses que les chrétiens ne peuvent pas supporter. Ba mama na biso ba yeba anzambete. Baze ko supporter bumbanda. Tina niveau mo mabe ya mibali. Tina niveau mo chrétien na lelo o supporter. D'ailleurs sous côté chrétien lelo azala mutemo munene asipo pona ye ozo favoriser, ozo soutenir mabe. Mais la patience o ya muto tana quand même bana na ye. Soko bana na zotika bango na nani na age oyo po bakola na éducation ni. So ngai mama na pesi mukongo bana ngo bakubanda ukola na bazolela souci bano ba eko affecté bango même na niveau ba étude et na bana ba très intelligent à l'école depuis mama na bango akenda maratro yena nda kofinga osala boy bana ba au lieu de se concentrer na cours mama na maye la classe sili mwana me bana basi lelo azotala ngana ke kufa pona bana ya nini yangu na mwana muke na kena ngai. Est-ce que mwana mwasoyi asiki former pour bota? Mwana mubali azali pre asundola bana oyaye bana na ye aboti bango. Pona nini? Po utane na fi moko boy bakimi bagebra zavili. Fi wana vraiment ame mangana 3e ciel. Mais obotela inini? Ngai na yebi batu akala azo ufo place bana ne baza. Bana bele bazo futa mabe bazanga mutu na makolo. Bana bele baza ba victime ya ba conflit ya ba parents, ya ba caprice ya ba parents, ya ba zoa ya ba parents. Tala bana bazo souffrir. Peut-être la sozalia ukozela mwana moko uzape ukola na victime ya makambo na zolo ba. Yepite soko bozolanda. Na ya yo famille mokwa. Papa na maman bakamateli problème. Bana bazamike. Papa. Baka ba décider baka. Lesko bazo décider baka bwana. Papa zo sundola mwasi na zemi. Mwasi luoke oboyi ngai. Na zana zemi na yo. Ozana mpango dana bilo utusomba na yo. Lukele nge pata mwa mbongo. Zemi za ya yo. Na bota bien. Oboto li bano baza zemi siko na. So sane na ngana family kangi. Azuna ba soda mamba. Sera kimi. Abandi ke ndonyoko mana zemi alala na beglise. Asala aboy. Bana bazo bisangai ke. Kino mukolomoko. Mama yo pindela papa ne bisoma lopo. Anabe
zemi oyo nazonyo kwa manao seza makila na yo mais o préférer oboto la bao osomoni na miso uzoli ngana souffrir sote na kufa na sala nini yote kala kolela bana tikala koyeba ke no mama keiti na kobota mama kuteni napo mabali ko souffrir na pasi ya kobota mama ifala kufa mama avance pa kufa ndati maloba nazo kufa bopona pasi na lande kilo te ne bata position mwana te mais mobali yango mukolo te abota bana mususu suka ngana kufa bana oyatikali na bango yo pe kolela bango te loba babimi na libo munanga te bana suka bazo seke papa pe atikali bambongo biloko nyonso eseli nini esili suko biso bana eloko moko esimba kezate place nyonso tozokende botuna papa na bino mede tozotuna papa na yibilo tenebeka mama na kolela bino te suko bana bazokoma condamner bakobonga te tant que papa est vivant pour ceux qui babongi papa kolela lokola mama ya kufa na pasi prière abano suko zala nini kufa tozala libre mais suko okondane via bana pona nini ukodre ofanja oza suma lo moko mama na bino suma lo moko papa bimisi telema to prier to okoba lo influence ya famille lo yenge sweza na mokili mulo yenge makasi na église lo yenge mutozo ebateke na kochelo kolo wa plus ne kochelo kolo tete tout est normal maintenant à l'église matakita yamba zwa lokota église de Dieu tikane bisayo une chose o mata okita les parents sont sacrés babo chomona ko mama na bino atalumba ka solo ata subaka na bilamba mubocha za sacré kokene s'accrocher na maloba na muboti te tanga Bible mon enfant honore ton père et ta mère obéissez à vos parents c'est le premier commandement avec promesse que tu vives longtemps et que tu sois heureux les bazobele kota ba parents vous aussi parents n'irritez pas vos enfants mais ba pesi etumbute bon siko irriter moi ozonini ba pesi ka muboti pese pe mwana kandete mais yo mwana to sa papa soko to site vino ekomi mukuse soko to si ozana nesenga mais yo pe papa ko pesa mwana kandete mais soki papa pe pesa kandete tumbuni na zozo ya zana etumbute soko na minute wana qui doit se soumettre na zana besoin sana prière na bite famille oyo bota papa ni mnoko na simba baboti na ye na bilamba lelo bino bozo bika musisa wana bozo big conséquence wana tika moto na nzambe kita kana herita likambo ezanga mutu na makolo soki batuni pone nini via boy papa na biso koko na biso amona abulumba tata na bango akende obeta masoli bana il avait humilié son père il avait humilié ses parents batu boni bafanja ba humilier ba parents na bango humilier ba parents na yo Bokotele mate. Ba tubone bafanya. Mama na bino maloba zo misana muno. Yani. Loba yope oza mwasi. Yope oza mwasi. Onyo so zotalanga ukomona ngo. Parce mama il faut le babo. Azo modire to azo bénir. Cantique. Sinanga Nzambe eza epai na yo kolo kolela nanga Nzambe na maboko mayo Yesu mikaka
mikakatano nanga kolo na pepa inayo yawe ngai nakende wapi ye nakende wapi ye susu nakende wapi kolo nakende wapi ye nasina pona yo Yesu kotika ngai te nasina vota yo yaya na loboko kotika ngate kolo Yesu papa sinanga Nzambe esepa inayo kolo kolela nanga Nzambe na maboko mayo Yesu mikakatano nanga kolo na pepa inayo yawe baina kende wapi ye nakende wapi ye susu nakende wapi kolo nakende wapi ye nasina pona yo Yesu kotika baite nasina vota yo yaya kobwaka baite simbanga na loboko kotika ngate kolo Yesu Kimiso nangai epai nayo nakozwa lisuki nafasi nangai ekouta wapi epai nayo yosalaki lolapema kolo nanga elisa mwita nayo na motema nangai ekulusu yawe alola kolona kama na motema na ngai ekulusu yawe alola Bukole,
Nazana besoin comprendre que bamemaka vie na légèreté surtout na famille. Noé amemaki légèreté na ndako na ye. Pe ye ko détruire mokili. Bakanene ye bazana problème depuis racine et uteki na légèreté ya centre na bango. Masanga amelaka. Lelo ba paraboni amelaka masanga ba se déshabiller liboso abana. Lelo ba mama boni légèreté afanda kana bana ngire ba camarade na ye abose bazabana ya boti. Aboti boni basukula kamema na bana ensemble. Sala masanu na bana. Tu bani balo basi basi. Nazoposa na que liloba na nzambe utika liloba na nzambe. Dieu, il est strict. Il y a des choses où il ne marchande pas. Je voudrais que tu fasses une prière. Nebi famille ou tité. Nebi légèreté ni bokola nangote. Nebi ba jeune ni ba soli ba ko beta na ba boche no na ba black obande ko sala na mama bota yote. Na papa te. Lelo zo kuta tiba to ba na niveau ya garçon yebi ke papa lande fi wan ye page olanda yelisusu. Pe fi yebi ke nebi mana papa na bango nazo bi mana mwana. C'est une légèreté. Il y a besoin de la moto na zambe na nzoto na yo. Moto na zambe na famille na yo. Racine nyosu ya mabe, liwa, échec, passe et quota. Via influence ya mabe bonana kati ya kobika. Eyamba mata. Par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, oh Yakuba pe asekwa, azoke de pokele la moto, puissance ya moto zabe ekita, la kati na zote, la kati na famille na hai, moto na Jésus ekende moto, puissance de Dieu, ya influence ya moto ya moli ya libota, oye de mabasi, de makufa, bandaki na kati na zoto, inaweza mesho ketepelanela moto inaweza mesho kita ezoke na kotumba ezoke na kosika ezoke na kopela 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 ezoke na kotumba ezoke na kosika nyonso amonda tene ya modele ya kizoka ya soseri ya mkutuma ya kibre nazoke na kopalisa nazoke na kotumba puissance moliri puissance ya maladi puissance ya échec ya monda tene ezoke na kotumba ezoke na kosika ezoke na kopela ezoke na kopela ezoke na kopela ezoke na kotumba ezoke na kosikisa nasobelela moto nasobela moto nasobela moto nasobela moto moto na zambe topasa moto na zambe totekisa nyonso amonda tene puissance akufa puissance ya malédiction bitumba baflesa baloki bamobeso ya monini malédiction ya makila malédiction na kongo malédiction na famille malédiction na maloba
ezokena kopasana ezokena kotumbama ezokena kosika ezokena kopela ezokena kopela ezokena kopela ezokena kotumbama ezopela moto ezopela moto ezopela moto ezopela moto ezopela moto moto na zambe ezokita moto na zambe ezopela moto na zambe ezopanza puissance ya kufa ezolanda puissance ya malédiction ya basida ya monde atele nazopanza yango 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 nazotumba na kombo na Yesu au nom de Jésus au nom de Jésus fais. Bible dit que lorsque Noé se réveilla de son vin, il a pris ce que lui avait fait son fils cadet et il dit, maudit soit Canaan, qu'il soit l'esclave des esclaves de ses frères. Bande usoko kuchipasi ya Canaan, pasi ya Canaan ko le dit te opo atangate. Opo tamusuvila vanji musale zate. Non, pasi ya Canaan mboka nyonso ya kokenda za mutu apasi. Muni même atenenge tozolo bao. Il y a des gens, ils souffrent, pas parce qu'il y a un problème au Congo. Il y a yo même tango makambo zaka bien, tu souffrais toujours. Et dans la bateau, dans la passe, il y a famille. Batou c'est vrai, batou msou bazo ba te po crise za. Mais il y a bino za ya kala. Même les rango makambo ko simba, ko balaka. Ça dit que dans la bateau, dans la problème il y a musisa na ye. C'est ce qui fait que les lots mais pas souffrir. Mais souffrir na poto ce qu'on dégaine. C'est parce qu'il a un problème. Quand il met des gens dans tambula, mais na liloba moko elanda kayo. Te. Na yamba ka mwana mwasi moko. Abali na 13 ans. Na loyenge ya bumwana. Aboti bana misatu. Mubali ye na 13 ans, mubali na 16 ans. Atebino moko. Vous espérez les balles en dernier. Moi, on a 13 ans, moi, on a 16 ans. Liotot. What is that lioto? Bitumba. Ce qui pas bon, dit, soit na mini. Et là, on se dit, wele naka. Okuta ba wele nini. Tete. Les longs ngana ulale liboso. Tete, ngochanga liboso. Ngana ulale na mirite. Baba ndi kobunda. Lobi mwasa kanga bisaka. Mais bon, elle est nini? Pour la ça, olal. Ah. Est-ce que, olal na liboso na olal na mire. Échanger. Bumwana. Lero sugo ya zo kende pana bango. Kutani na ba ninga ya basi. Akuchi bango babalate. Sugo bango ba soin, ba mataka na ba fiston, ba zo itana ba André, na ba Jean-Jacques. Yesu oyo na ba bébé. Ba omiko seka yo pe. Na joy welele inini. Mwana mwasi ko trouver que te il faut abandi ko lule sko via ba camarade abi makape ba weekend. Ayo oboya libala. Mbali wa zekilo yenge atikali na bane sko 3 akoki sute. Mbali ayo ufukama. Pardon na osala sute. Na bane zo simba tena zo okate tete zo mikumba na yo. Ngai na uzonga suli bale te daye na mwana muke. Te na mama yonji ba ile bado za so mwana muke te. Na bisa ka mwana mwasi. Est-ce que na moya lelo il faut mtu abale na 22 ans. Yo kotanga classe te. Me okolanda lo yenge. Me nano ko tamusu viwo ya ko matokita nano sisa posa na ngote. Nde okomiso na nda kwa libali olula kana fenêtre. Mninga bali sepela mninga bali metala ana ba ba mninga babali wana azana kuleri nini hapo ya lera bala ana sikoi unamutika ba msuba nzuluki amzuki mwana mke nebita suka na lobi mabe ateza mabe eza vérité mubali abandu kufukama fiya lobi na kuzonga te batu ba ye te fukami
kende yambala suka pese dernière chance. Nzoka nde fio baninga basiba pese copain ya bien. Abandi ko lakaye to ko bima to kende picnic to kende ko kende na boîte na butu. Samedi to ko bima weekend. Suko yo yele yebilo ya okende ko batela bana. Amina uzonga te. Pour preuve na sina baby na bimide jana mubali mususu. Lero mbala ya sabina mbali musumbala de orage. Azonge na ye. Mbala yebisiye. Lokole yozotikala ngamukumba bana ngaipena za mwana muke. Lokole biso bana mike to bandike masalo bufalo to mema mukumbe biso mbele bana mike. Yo moni bu yo bu mwana ozongela vi. Ngatko nazotikala na bana ngana za mukolo. Vio yo poni yako mata kukita yo okoyamba sida. Sida ndio koboma yo. Loba ngana bana ayote. Loba bana oyo bazaya yote. Nake na bana. Na usufrire na bana. Me yo mabele solitela yo. Alunga kuna sans effet. Beninga pesa sans effet kende bateremi bakei. Mbada zonge pana ba. Azwi bana zo sepa mama na ba. Babandi oboko na bana na mama na ye. Na mane si ozape nanu mwana mkuluko kubana nanu te to batela bana. Na mama ne bana bakula ate bazoma bana bayi ukomata mbala zwi matite ndaba le mwasi mususu. Suko fiwo ya kewana 4 ans après fièvre libumwelekie mutu pasie baleka boyo ozatin bayena en église lere na zotei amono njire mwa mulele lungwe na miso ndena mutu olandinga papa natika bana na ngai mbana ngai yebise ngai juru asuka fuka makina boy ko yokela ye pona sina linga garso moko ka swangu pa ye usala nga avantir ndena mwa ba alunga pe kuna sobota ake ulinga mwasi mususu nazana sida mbana ngai bisanga na kokufa sida eza black te mukile zana ba influence mukile zo mono maloba ya ekota le zo temple ozo bika sous influence mukile za mukile influence papa nazana bezo contrôler vie na yo nani adakela yo mabe mupepe nini landa yo na sima obimi na nini na libota na yo sala prière nzamba yo kele yo mawa sino te ozana place okokende te mukili ozomono banakele yo mabe okomata okokita suki nzamba silungoli yango te ezaneli okosala na sena moi te ozolingo bika mukili ya mafu okosi moji swasana l'esclave des esclaves ekangi ye amata boy esclave ezana bato simba oyo ebebe asimba mais contrôle ta vie oye tina makambo na nzambe eso simba te mais finalement oumeli l'église bato bayesima na yo baleki okangami na nini accrochage osalaka na mama na bino période ozalaka na 6e dezimanite obosa nango nazana bezo belela moto na nzambe likolo na yo délivrance ekota moto etumba akombo na Yesu Kristo sanya Jésus moto na nzambe ekota moto na nzambe na prière moto na nzambe moto na nzambe na prière Maloba
L'homme